maso bilonda penzako mais alakisi qualité na ye alakisi ndenge nini makambo yoko ezali ndenge na zabwe na lati costume on lati na kokolo bateke na lati donc costume ya rouge non na koloba couleur onga na lati na qualité onga na lati na sumbango na combien ndenge moko yepe alakisi qualité na scientifique que asomba diplôme d'état te asomba diplôme ya licence te asomba te mais atangi awa na Congo te atangi na poto lokola batu mususu batangi awa te alors tozali ndenge wana mais tozolanda ke azali monsieur oyo ayebi musala na ye azali na qualité ya ko défendre qualité na ye mais tango tozoka Marcel Bilonda azo brander document to ba pièce sur pièce système comme pièce sur pièce il y a 66 millions mais côté ezali 55 millions balobi ke no ya document ya Martin ya ndeko mwana mboka Martin libisanga pona kombo na yo Martin kotanga mwa mingi a brandi document ya 66 millions que ezana cacheté est-ce que défaut de qualité ezali te non ye azali expert azali technicien en matière comme technicien en matière il est conseiller à yebi mathématiques aza na droit ya kokota na banque centrale apenga bango na réunion akota na contact bapesa ye ba pièce justificative oyo la kisa musala na ye mais wana etelinga ite soki balobi ke biso bato droit tokende mpe koluka mikanda ya droit tokolukango mais ya ye ezali ya akende kuta na babanke nyonso mbongo ebimaki ndenge nini etambulaki wapi lokola donc punda atambulaki ou bien etambulaki likolo ya banzete mbongo etambulaki nzela nini ye nde ayebi nzela oyo mbongo etambulaki mais biso te biso tokende kaka kofungula muke koyeba ke mbongo ekendaki wapi ye aza technicien aza na droit ya koyeba oyo donc mbongo etambulaki mais na bayebazo bake vraiment ekomi guerre na présidence ya république to guerre ekoti entre baluba na bandeko na biso ya Bukavu to bandeko ya tribu ya Kamere nini okoki koloba etake congolais nano wana bato bazo interpréter makambo mabe batika polémique biso toyebi ke toza na république moko toza na président moko et toza na peuple moko biso tozali na peuple mibale te ezali mutu nyonso oyo aza na compétence ya kosala musala na présidence de la république akokende kosala musala mais batika makambo ya baluba Bukavu non Bukavu ezali donc moko ya ba province ya Congo Kasai ezali moko ya ba province ya Congo totika makambo wana mais biso tozaka na république za moko totambola na nzela moko na pouvoir na biso na bazo bakeno Martin non mwana mboka Martin limbisanga vraiment Marcelin Bilonda vraiment talaka mama wana vraiment faut comprendre nga keno que Marcelin Bilonda a besoin ya kukwesa mwana mboka Kamere na ebité na banalize ozotambola ozotanga réseaux sociaux ozotala pe banalize baninga etaki moko pe ya bayi mibeko na ba propos ya Marcelin Bilonda nini okoloba. Non, monsieur le conseiller principal du chef de l'État, ndenge na uchi koloba ke ayebi musala na ye. Akwesi monsieur honorable Kamere te. Mais alobi qualité na ye. Parce que ndeko Vital Kamere a mona ki lokole ye asala ka musala na présidence malamu te. Mais ye aye ko éveiller ye que asala ko au moins 50 notes techniques par semaine. Il est peut-être à Bossani, comme Azana Batebele, peut-être à Tanga Kayangote, Azan chef, Azan Mikande Bele, peut-être Azana Bambelo pour Moussous Kuna, donc courrier Moussous, Oya Tanga Kate. C'est comme ça que Yemoutotsal Moussalende a démontré publiquement, à Tabisuto Yébite, il a démontré, oh, il y a celle qu'on a présente, 50 notes techniques par semaine. C'est trop. Quand même essayer na notre technique wala koye pa donc expérience ya mutu pona kozoya na musala malamu alors wana bato balongola makama ya polémique donc Marcelin Bilonda azali technicien donc mutu nyonso na domaine na ye azali technicien asali musala na ye ndenge esengeli mais baoyo bazoloba biloko batika mais ndeko na biso a continuer na musala na ye na présidence de la république pour la aider
peuple congolais d'abord. Peuple congolais d'abord. Parce que biso toza na problème ya kokende ko importer makambo mususu te. Ata lelo ndeko bazoloba makambo ya bandako wana. Ndeko ozoko keza pasi. Toza na sima awa na lokal. Olie kokende kusumba mabaya. Mabaya wana ekopola. Mais sima awa na lokala. Sima ezali moins cher. Soki mbongo wana basomba sima. Ba congolais oyo nyonso bazo tambola bazangi musala. Bazo bete ba brique kuna mbango. Ata na ka lufungula, ata na ka donc ka chat. Bazo bete ba brique, bazo tonga ndako wana. Mais ko senga makambo bakende koluka libanais akende kusala te. Wana za problème ya libanais te, za problème ba congolais ba bete ka ba brique na bango mbango. Ndako wana lingi ekende facilement. Et puis mbongo wana elinga ke pas dépenser belete na ba douane tout ça, mais quand même ce n'est pas propre quand même. Mais c'est comme ça que comme tout ça ba congolais monter mais ça parce que totiki ba congolais bazali ba chômeur au lieu ba bete ba brique awa na Congo na sima ya Congo ba tonganda ko na sima ya Congo mais banda ko bazo ken ko importer na poto et ça malamu te wana te to ko ndima ngote parce que ça peuple congolais quand même. Mais bazo ba que no bazo le baté to landa même yemoko directeur cabinet chef de l'état malgré azali quand même bazar remplacé na AI nae abi que non yé azoki sur l'instruction du chef de l'état. Donc c'est-à-dire tu sais qu'elle est impliqué quelque part quand même. Non. Yo kana yebe ser comme sous. Révélation. Chef ko yebe ser le kama ebi no. Kende okatela ngai nzete. Ndenga alubi kende botonga ndako alubi okene kusoma ndako ya mabaya. Est-ce que ndako nyonso zaka na mboko batonga ekaya mabaya? Non. Préfabriqué zani. Ezam biloko ya mabaya, bien biloko ya ba poussière ya mabaya. Ezo bukane lelo lobi. 50 ans, babé za na valeur 50 ans. Est-ce 50 ans mais ndako toza le loi. Oyebi ndako esala mbule boy. Avant kutu papa na ngai ya botami, ndako esala na bomoy. Boto mona te. Alors c'est comme ça que makambo wana eza malamu te. Chef de l'état azali impliqué dans le kambote. Azali mupesi ordre. Ba exécutant ba kei kubakisa ya bango. Est-ce que ça comme chef? Mais il azala ki wapi azali gidi ba pona la ndela. Non, azali na confiance na peuple na ye, azali confiance na directeur cabinet na ye, azali na confiance na ba collaborateur na ye. Alobi comme la lobby ke ba kende ko tonga ndako. Ba ko tongela ba soda ba ndako ya malamu. Alobi ndako ya mabaya te, alobi akende ko tongela ndako. Botongela bango ndako ya ba condition malamu. Papa, est-ce que awa lukala sima ezate na Congo awa est-ce que batu nyonso ba conseiller ba directeur de cabinet est-ce que balala na ndako ya mabaya ou bien balala na ndako ya ba brique? Pourquoi pas ko somba sima awa 15,000 francs pour importer donc mabaya douane et donc coûter cher te mais awa ko zo mabaya ko zo sima awa pembeni na ba Congo awa ko ya na ngwala kisasa eko senga douane ekosenga douane te ekozalaka calmement batongi bana ba congolais nyonso bata ba petit nyonso ba chômeur ba ko bete ba brique ba to bete ba brique ti ale batongi si ba brique mukolo moko bako beta 5000 briques ba beti ba brique e kauki dans 3 jours 4 jours e kauki ba brique wana batongi ndako tozana ba vrai maçon ba ingénieur bazali na Kinshasa awa bakotonga ndako wana dans quelques jours ndako etelemi eza mabaya. Donc caméra détourna qui chef de l'état makanisi wa chef de l'état za kotonga ndako ya malamu pona ba congolais bavanda ba soda ya Congo na ba policier bavanda ezali alobi te bokende kotonga bandako ya mabaya te. Il faut comprendre d'abord le langage ya chef alobi bokende kotongela ba soda na ba policier bandako ya malamu ya kovanda. Ozolanda malamu. Tozolanda mwana. Mais c'est que nous que nous somba mabaya libanda, oya kotonga ndako te quand même. Il faut comprendre le langage à chef. Chef c'est donneur d'ordre. Mais il faut pas suivre ça là non. Et ça le cola. Faut appeler à suivre tant qu'on fait ordre mwana mboka. En général appelle sur ordre non. Ba policier bolongo le batranzela par exemple. Tant que policier zo kene nanzela, kolongo le batu, il faut appeler maman, longo le biloko la yo kende. Longole biloko non soki policier azui biloko ya mutu wana abuki
atumbi est-ce que eza malamu eza ordre oyo général alobi te général akoloba no natindaki yo na mosala ya kolongola bango na nzela nalobaki te kotumba. Alors c'est comme ça que chef alobi ke botongela basoda na bapolicier ndako ya malamu ya kovanda bazala condition ya malamu. Alors c'est comme ça. Est-ce que soki ndenge wana ba école o batongi na kanchaji ezali ya brique to ezali ya mabaya yo biso de autoroute mutuna mais yango tuzo beno pona nini ba importer ndako te hôpital école te ba importer école o batongi na kanchaji te pona nini te ba importer hôpital o batongi na kanchaji te mais c'est ça non pona nini ba importer yango te ba kayika ko importer ka bandako ya mabaya est-ce que ezala sima ezali pona nini ezali malamu te c'est pourquoi que chef tango alobi ke bosala bandako malamu ya kitoko ndako ya kitoko wana ezali kozwa sima kotonga biloko durable est-ce que biso na mboka ya biloko ya préfabriqué non ba chinois umela raté umela raté lolobi boko ba puku ba bandukulia kolia batina na makolo eza malamu te mwana mboka Martin vraiment na ngina mutu na mboka elenga na mutu bato ebele etake moko pe ya bakeli mibeko bato ya mibeko quoi hein balobaki keno caméra yibaki mettant Hollandi pièce sur pièce ndenge zolobama to moni ke caméra za innocent ndenge tozomona po place moko te caméra simbaki ata. Je suis avocat, je suis maître Mkendi Martin. Alors je suis bien connu en tant qu'avocat. Donc je défends seulement les causes et les intérêts de mes clients. Mwana mboka vraiment vous avez suivi les procès Caméré et consorts. Donc procès 100 jours tozonga na lingala po to yokomo na bino nde boyeba ko limbola mayenyo selekanaki etake moko ya ba avocat analyse nino salina o elekanaki lobby. Bon, analyse pour un dossier, c'est juste donc intérêt à l'État congolais et c'est le peuple congolais. Attends aux alliés agents de l'État, mais peuple congolais azali patron. Ce qui a mon intérêt na yezo monanate, azana droit ya kolandela mutu nani azui intérêt na ye. Donc c'est-à-dire que détournement et outil wapi et wapi quelque soit que ekendaki na ndenge moko longamanité mais sengeli et tamboule na ndenge esengeli mais détournement et salami et ça sûr bato nyonso ba constater et ça seulement ngaité mais ils sont en tant que des juristes les avocats praticiens de droit tout monde déjà que côté détournement et monani parce que il y a des traces, il y a des témoins où il va déclarer que parce qu'il y a eu un document qui interdisait donc fonctionnement il y a une institution sikoyo tango ozolo baboye ozolingo lobanini donc ozopesa bana babita kwira na ba ministre mususu na bande ko mususu raison que non que donc Caméré azali présumé coupable. Bon en matière de droit donc ngai na koki ko kolobate que monsieur Caméré azali coupable parce que nazali tribunal nde azali na makoki oyo ba pesa ye oyo bazali na conviction akoki ko déclarer que azali coupable mukolo oyo bako rendre jugement na bango mais biso tolandi biso nyonso lokola ba peuple congolais nyonso tolandi tomoni que donc vraiment que Bitakwira a habité parce que azali ki société donc ba ministre mususu ba député mususu ba moni que bazaki société mais il y a eu un document officiel pour interdire bango nyonso ba engager dépenses de l'État donc sauf quand ba salaire na bango moko c'est comme ça que to keika na sens wana que bango bazali donc ba tosi mukanda exécutant ba tosi mukanda parce que na droit ezengeli oza na preuve que mukanda yango article tel balobi wo c'est comme ça que lelo Bitakwira azali likambo te azali mwana mboka Thomas mwana mboka Molendo Sakombi mais tozala ba ndeko mususu
bantumba baza wana donc financier bamosusu bazali déjà peut-être maboko na bango ezwi bafuta. Alors comme ezwi bafuta wana eza biso te neti ka Marcel Bilonda nino koloba. Non. Mais peuple congolais ayeba bien que biso toza nano na makasi ya kopesa ndeko kamere faute ou bien koyebisa ka ayibi ba yibite. Mais koyiba ata koloba ata condamnation ata koboya kotika ye ezali na compétence ya biso te. Eza compétence ya tribunal. Tribunal azali na donc intime conviction juge azali na donc conscience oyo non muto oyo ayibi muto oyo a détourné par rapport ya ba pièce oyo azali na ngona maboko. Mais biso tokoki koyeba ndenge. Mais ce qui caméra yiba ki selon Nzambe. Mais juge abimisi ka yiba ki te. Vraiment naibité. Mais biso tozali na droit ya condamner juge te quand même. Juge nde azali wana Nzambe azali na ye ayebi ke oyo témoin oyo alobi lukuta témoin oyo alobi ya solo oyo alobi malamu oyo azabo c'est comme ça que ba témoin musu ba koya ko charger de ko caméra ba musu ba koya ko décharger ye. Donc tout ça ezali likamu na ngai te ezali likamu ya droit justice yango esala musala comme toza na état de droit biso toza pe na musala ya koloba polo kolobela batu ata abumi to kolobela ye. Mais tribunal ne kolo makambo na ye mutu mo wa koloba yo juge sala boy non bakoya ko intimider juge te juge akosala musala na ye na motema na ye moko. Donc atali likambo ezali ya solo ou bien zema be juge azali musali ya l'état amoni ke mbongo ya l'état oyo bakoko futa biso ba détourner. Alors akozwa mbongo wana ezonga bakuluka maini mbongo ezonga sosi eza wana bazane likambo ya kubuma batu te pona oki peuple mususu alobi ke no il fallait batika na bango procès mais bazong sakaka mbongo olia ko sala procès justice azala problème bazwa kaka mbongo bazong sina kesa l'état lokola ndeko ya Rabank azongisi eza malamu. Donc au moins la sorte de moto comme je pense des choses. Donc au moins la sorte de moto comme kutambula au comme na 24 au moins ko na poto donc bloc ndengwa c'est bon quand même. Toza na poste ya développement ya mboka na biso. Toza na premier ya likamususte. Vous n'avez pas zo que non vraiment na justice tribalisme côté ni okolo. Non, battre likambwana. Tobi ke kuna na justice tozali na batu nyonso. Chaque Congolais a un droit de saisir justice ya mboka na ye. Chaque Congolais a un droit de kotanga. Donc atanga na mboka na ye akoma juriste asala musala ya Congo. Et zali makamba ya tribalisme te bato balongole biloko wana za peut-être biloko ya bato baza tambola na balabala. Hein? Donc moto technicien tango zo tanga utanga université aussi ici oza na procédure ya kolanda pour comme avocat. Donc, aux gens procédent mususu ya kolana pas comme magistrat. Donc tout Congolais même a droit ya kutanga na poto, kutanga na Congo, comme juriste kusala makambo malam pona mboka. Oui, créer qui polémique ba que non, ba batanga na Genève, ba batanga na Genève, ça n'importe quelle université, tena ba batanga ya kosomba ba diplôme. Oui, mais to koki kokene ko juger mutu te par rapport il y a études, mais tu juger par rapport à l'expérience, na musalo ba pesiye. Okoki kozala awa osombi otangi malamu. Mais tozana ba juriste bele, ba mususu bazo sala ba cabine. Ba juriste bele, okomuni kuna azoteka ba unité na ba cabine. Donc mais pour comme avocat, c'est très difficile. Comme même magistrat, c'est difficile. Donc mutu nyonso azana la qualité na ye akola kisa mukanda oko ozali licencié en droit ozali licence wana ochango na mbeto moyen au développement au moins que licence na yo ezali ezate mais sur place soko ozana papier na yo bala kisi sikoyo la kisi musala ya papier wana oko professeur bayona atangisi biso alobi musala ezali papier obozana ngote musala ezali oyo nazo tangisa bino bokanga ngo bo mémoriser procédure pénale zandenge nini procédure civile zandenge nini boko tambola ndenge nini mais ezali teke makambo ya kusala kaka munoko isa malamu te mwana mboka liloba suka na ba diaspora ba musika ba Holanda bino ba diaspora nazo yebisa bango ba vandu kuna na poto ba lokola batu bazana fenêtre bazo kengele biso te ba ya awo
toya kosala musala biso nyonso Congo eza ya biso nyonso aya te ngai naza diaspora azobimba mapeka non ayebi makama diaspora kuna eza mboka na ye ezali awa aya awa asala musala alongola lulendo wana baya awa balakisa qualité na bango na capacité na bango awa na Congo tonga mboka na biso tobongisa mboka ekoma Paris comme chef de l'État alobaki oyo Congo il faut ekoma donc Allemagne. C'est comme ça que bango pe baya awa allemand français baya pe awa bamona ke Congo échanger. Mwana mboka numéro ya téléphone ya WhatsApp oyo bayinyoso bakoza ba suggestion pe ba remarque kosala na yo. Remarque nyonso bakosala kaka na makambo oyo na YouTube na yo. Bakoyeba ke bakuluka ngai. Donc bokomi na kubanga na insécurité. Insécurité zate. Insécurité zate. Ngai na kokobanga mutu te. Ko tomona Marcel Bilonda lobi alelaki babado bazozela bien sûr. Akokobanga basa. Komi attaquer. Mais ngai nazali. Donc d'ailleurs donc congolais. Otola ngai nazali. Donc vrai congolais, je dis congolais, vrai congolais. Nakobanga congolais de konangai ponani. Nakobanga yete pe na kokende pa ite nazaka na Congo oya tata ya mama ya bakoko na ngai place ba bota mutu nyoso soka yo Congo na ngai ayebike oya za congolais ada mutu ya ekolo bo mais ye bakotuna ya za mutu ya ekolo ni o nazali lokola mutu ya non nazali congolais nazali mboka na ngai akobanga mutu te mwana mboka na naza sima na yo qui est derrière toi mais sima na ngai olandaki procès 100 jours tout le monde procès caméra pour ba bezo comme ba acharnement vraiment lecture ni ko sana procès wana mutu na to ka moko lelo lecture na ko sala ya liboso na ko senga na président JB Mpiana ya orchestre Wenge BCBG akende kufunda Vital Kamerhe na parquet parce que Vital Kamerhe akomisi mwana naye dossier Vital Kamerhe azo samba eza dossier za na juridiction pénale so ezalaki na juridiction civile on allait comprendre que Soraya za mwana naye mais na juridiction pénale je crois papa journaliste yo moko mona kindenge Soraya batuni identité naye alobi que papa nanga komo naye Jean Bedel Chitu Kampiana mais comment est-ce que Kamerhe azo bengi ma fille na juridiction pénale c'est une grande infraction. Deuxièmement il faut chercher à arrêter ces messieurs Makaro ba bengi makanani Makaro Masaro soki Masaro il faut chercher à arrêter monsieur bazo benga Masaro parce que akeka balopa on a mwana basi mwana batu ya mwasi on a keka boy quelqu'un qui est locataire papa journaliste avec locataire et marié père de 3 enfants azo kende ko kaba non seulement une parcelle mais une concession à une fille. Quelle fille serait une très belle fille akeka balopa c'est-à-dire il y a quelque chose qui cloche yama eloka liboso eloka mi balé na ko luka moine avertir peuple congolais que Vital Kamerhe doit cesser à même discours et campagne au lieu de parler les doigts. Ça beaucoup plus dans le discours. Non, je voulais éclairer. Tu veux éclairer quoi? Amener des fleurs. Je voulais un peu éclairer parce que vous voyez, monsieur le président, quoi? Éclairer quoi? Donc, et troisième moment, dans le dossier à Vital Kamerhe, malgré le dossier à 100 jours, 100 jours, ce n'est pas une personne, ce n'est pas 100 jours qui est poursuivi, mais c'est une personne qui est aux arrêts pour notre programme. Cette personne, c'est Vital Kamerhe. Vital Kamerhe veut parler du tribalisme entre les Kasaï et les Kivu. Pour dire que non, maintenant il y a une guerre entre les Kasaï et les Kivusiens. Non, mais c'est Kamerhe, tu te trompes. Parce que Bitankwira, c'est votre beau-frère qui a témoigné dans des faveurs. Non pas seulement dans des faveurs, mais il a dit la vérité. Il a poussé le juge. Donc, un dossier trop de comédie, trop d'aventure. Ami dans la période Moko. Elle a commencé le commerce à l'âge de 20 ans, ce n'est pas moi, c'est madame Amida Chati. À sa déclaration, elle dit que n'a pas de commerce na âge à 20 ans. Mais na 20 ans, les lois na 44 ans. Période où il y a tiki mbongo belé na banque. Kaka période où mobile na yibi mbongo ya programme à 100 jours. Nde période où mbongo peut compter. Pendant 20 ans, ça ko 30 ans. Abtiana na banque ata 1 million. Achana na banque ata $100,000, ata $20,000. Kaka période 2019. Kaka na période 2019, maman. Et Azo s'est justifié, alors que mariage, bah cadeau les cas qui est belé. Mariage, l'équipe même il y a Messi. Messi na Vital Kamerhe na zanambon. Vital Kamerhe, il n'a même pas déjà. Atikala aux attana l'immeuble na kinga sanité. Mais comment est-ce que Messi Azo bala? Bazo pèse cadeau à 30 000 €. Ronaldinho Azo bala bazo pèse cadeau à 18 000 €. Il y a Vital Kamerhe commis, il y a pas million. Non, monsieur, il est temps, justice ça la musala nae.
Mais ce que je voulais parler encore, Kamere doit faire beaucoup attention à chaque mot à Zobimisa pour dire que c'est l'instruction du chef de l'État. Le président de la République n'est pas l'ami de Vital Kamere. On n'a même pas étudié et même grandir, même quartier. Ils ont bâti les campagnes ensemble. Ensemble, mais ça c'est domaine politique. Mais Azan a domaine politique, Azan a domaine judiciaire. Il doit prouver ses preuves pour la innocence. Au lieu de citer le nom du président de la République à chaque instant. Sur l'instruction, par l'instruction du chef de l'État. J'étais instruit par le chef de l'État. Vous voulez quoi? Donc comprendre, oh Kamera Lingui, après son opinion, que non, je n'ai pas volé seul, mais j'ai volé avec le président de la République. C'est pourquoi le président de la République et le garant de la nation, M. Vital Kamera, il est d'abord protégé par la Constitution, qui risque de tomber à une autre infraction, au Bengaka, l'outrage au chef de l'État. Voilà ce que je peux dire. Mais moi, je n'étais pas bien un chef d'État quand même à éclairer. Il n'y a qu'une seule fraction qu'on peut appeler le président de la République. C'est si, quand il a violé intentionnellement la Constitution. Nani, président du tribunal qui est le garant de la nation, Atayomo. Quand le ministre va parler, poser des questions vite qu'il rentre. Le garant de la nation. Na TGI, ça c'est blague avec. Donc c'est ça avec des comédies. Mais ça, il nous éclairé dans la diaspora pour te comme la souka. Bandegonion sur caméra, c'est un voleur, c'est bel et bien lui qui a volé. Ni ne sont là que c'est pas présumé innocent. Il y a des preuves qu'il y a Zara qui a commis Sambongo. 1, 2, il a demandé la liberté de provisoire plus de 3 fois. Ils ont rejeté, ils en ont parqué, ils en ont tribunal parce que culpabilité, ils ont cassé. Ils ont fait Vital Kamera Kondi. Souci, ils ont regretté qu'est-ce qui m'avait poussé de voler. Voilà. Merci beaucoup. Diaspora, vous allez calme. Et vos appraisements. Président Félix Tshisekedi a vraiment mon ensemble. Les comédiens nous sommes de part et d'autre. Et dans l'ingénie éclairée dans la religion, les Congolais nous. Mouto bosomo na bazo diaboliser dans les réseaux sociaux. Qui a président du tribunal. Oh balabi qui a ami d'enfance à Vital Kamere za lokuta. Et zali par contre photo. Il y a Jean-Pierre Kangoudia na Vital Kamere. Mais balusi yango pona ko pesa na ba Congolais baza esprit faible que justice est au sala musalate. Bon pesa confiance na justice. Tokuta na jeudi le 11 na plaidoirie. Après vendredi ou samedi où mon camarade est en prison, na évité ça va changer celui. Nous avons vraiment battu la Vital Kamere. Mais vraiment la politique aux enfants. Mingi Olanagi, je pense 3e ou 4e procès. Analyse l'union sali na nyo sur le kanaki. Surtout au tanga kombo masaro mingi. Na 10e mairie na parlement de Bunabino. D'abord to banda na makambo etali masaro ni ne ko loba. D'abord tango la masaro soraya. On a lobana elo moko. Omoni justice oyo tobandaki oyo ezalaki champ de bataille na biso oyo ezalaki champ de bataille ya papa Tshisekedi wa Mulumba ezalaki instaurer véritable état de droit siko lelo monde mobimba et comprendre que non véritable état de droit ezali imposé par son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo parce que je te dis que non procès à Mukolo ya lobi ezalaki record de 9h à 22h30 et l'équipe classico tous les peuples congolais qui devant te venayer batelema qui va respecter ba mesures barrières ya kolanda toujours procès wana alors na minute nazo ebisa bino eloko moko ke non bomoni sima ya Kamere eza na papa moko ya avocat fanda kawana papa wana sanganga de ko journaliste ko mort asanganga ya Kamere oyo apesaki bango ba chapeler yana masaro na minute nazo ebisa yo ke non leki ya masaro auti ko sala accident adaye sur place na météo donc ba sacrifier qui ba pesa bango liberté provisoire yango monaki que non Kamere devant ba avocat devant ba juge azalaki insolent il était tout rassuré que non na ba magie oh ba sali déjà ba ko pesa ye liberté provisoire même makila ya nzambe ofacha kamata Congo mobimba kabiango epankolo nzambe confondre ye na minute liberté ya sengaki provisoire ba rejeter yango en bloc. Alors, et ça pour tous les témoins oyo bayaki parce que lobby ezalaki marathon ya témoins. Bon, et ça sont mingi ya romona mida solo banini oteno abanda commerce banda 20 ans. Ce que tu évité commerce tango ake pa kinwani ateki, asonge pa shiba ateki, akeye pa ya Sasunge suna Brazzaville ateki, ayego suki sasiko e pa Kamere. Est-ce que amida go ebisa biso ateka kanini? Ana liboloko. Donc tu évité au lobby yango ngate mtu na lobby. Donc ça pour na ko ebisa yo que non
bato wana bayidi pena na misu makasi. Alors il faut bayeba que non biso tozosenga déjà na procureur général espace ngindu kangela biso yango po eza mbongo ya peuple congolais kendo kangela biso Amida Center na Matongi en face ya Ecobank kendo kangela biso soki oleki permanence ya palu lupango elandi kamera o asombaki akangela biso lupango wana parce que eza mbongo na biso akenda kangela biso appartement oyo nani asomba appartement oyo Masaro asomba na niveau ya Gombe en face à IEC plus de 250 000 dollars américains na Nyangwe bakende babotola ba mapango wana parce que eza mbongo na biso ba congolais fetikala awa biso tokotolere ata eloko moko te alors balandi na biso tout boza la rassurer que non kamere ka ndenge to ebisaka bino tout le temps akobima prison ti mukologie olympique kobetama na Congo parce que babuki lukuta bakosi mokili modimba et puis bravo na Henri-Ève Moulay oyo ayaki ko témoigner alobi que non ye atikala koyeba makambo te que non azalaki parmi ba expert bravo na Pierre Kangudia oyo aye ko bimisa lisusu kamere mutu ya lukuta ya koloba ete po oyebi na ebandeli ya procès de ko kamera awanganaki Jamal awangani kamera. Alors Pierre Kangudia nde ayaki kokata likambo ya koloba nini ya koloba ete kamera ndenga sana atika lukuta atika kokosa mukolo ye Pierre Kangudia kendaka kokutana na kamera akuta Monsieur Jamal na biro ya kamera komi otenga te mutu na yambaki ba expert nanga o ata soki nga na yambaki mabe zawadi papa mbongo na biso ya Congo papa wana Jamal babengana ye na mboka oyo pa mubutu pona kimuyibi alors na minute oyo tellement bengana ya bandaki koyoka te asuki sikoyo akwei na piège ya état de droit alors namoni ba photo moko ezo circuler na net banda mukolo ya banda tongo ya lelo ya koloba ete juge président wana azali camarade ya kamera bakangana ye photo biso wana ekobangisa biso te papa oyo eza état de droit mokili mobimba emoni comment est-ce que kamera buki lukuta comment est-ce que kamera kosi kamera za mukangami pas seulement ça adjoint ya juge wana le juge président adjoint na ye azali pasteur aza grand pasteur pas n'importe quel pasteur mais aza pasteur ya église Philadelphie pasteur Charlie donc aza mwana ya pasteur Dalo Roland ata mukolo moko te akoso mbongo ya corruption ya kamera parce que boyebi kamera kendaki ko corrompre type moko il s'est fait passer des bons frères ya procureur général apesi bango bapesi 200 000 dollars ya kopesa kamera liberté provisoire mais baliaki bango mbongo wana eza mbongo na biso aleta mais na minute oyo avocat wana ndenge toloba na bino bakangi donc eza pona koyebisa bino nini état de droit tant entendu par le peuple congolais et belé babulaki état de droit ngo eza nzembo ya Marie Misamu bamuso babulaki ezali nzembo ya papa chéri Jibin Piana mais état de droit sikoyo ezali en marche toyokaki kende ko papier okata oyo aza moko pe kata INC akangamaki na makambo wana sozo confirmer biso akangamaki c'est le akangami na dossier nini oui DPS nde fundaki te akangami basa ba escroc eza raison na bango na avocat mususu wana eza raison na bango oyo balingaki babanda ko corrompre ba juge na ba poisson na bango babandaki kotambusa alors lobi nde akoyaki na mutambu ya justice asali musala na ye azala wana soki selemba wakende a rejoindre John Tumba parce que John Tumba pelobi alalaki na boloko oyebi John Tumba oyo azali ministre ya formation professionnelle moko ya bana ya Kameri donc lobby ye mutu oyo ba détournaki bayebaki na Kamere 32 millions de dollars oyo ezalaki destiné na construction ya barrage ya Chitkatende na niveau ya Kasai kotonga ba école na niveau ya Kasai na ba hôpitaux mais Kamera ye akosi John Tumba ebisi nini alobi yo ndenge ozali Kasai yo détourner mbongo wana to ba chantier ya Congo esilaka te comme ça ndenge zana bayi na fachi na fief na ye comme ça ngai l'air na comme président en 2023 na bimisa yo premier ministre na ngai John Tumba bolole qu'il était andimi pe stupidement bakamati 32 millions de dollars ku badindisi badame tant que balie mbongo wana na so ebisa yo ke non na minito siko John Tumba batengwe tu bazongaki na bandako John Tumba la likuna na Selimbao alors esuki wana te na so ebisa yo état de droit justice et combien lengi
lobby nazoyebisa yo ke non invitation ya cadeau ya anniversaire ya Hippolyte Kanambe Kazemberi. CPI apesi Kabila cadeau ya anniversaire. Fatoum Soudan oyo azali procureur général ya CPI atindi invitation awa. Invitation ya mariage te, invitation ya anniversaire te, mais invitation ya CPI. CPI soki makambo ya COVID-19 bazokita na Congo mpona koankete sur bacrime nyonso oyo Hippolyte Kanambe basala na le soi-disant lipasa na ye. Lipasa oyo moko abotami na 62, moko abotami na 71, oyo abotami na Manono, oyo abotami na Fils. Mapasa wana tomona bango kaka na Congo. Donc ndenge ezali wana na bande nyonso ya bakongolais naturalisé rwandais. Donc ndenge basa wana bakokangama neti mayebo. Po ce pays ngate mtu na lobi. Ce pays ya moko mtu alobi ke azoya a enquêter. Scolaire azoya enquêter. Cible na bango eza Hippolyte Kanambe Kazemberi. Yango bomoni tata wana ya mandefu misuma vondo. Kinga kati ekomeli ngai. Shele me komeli ngai. Akia kofanda na Kisantu. Ofanda na Kisantu. Ofanda na Kingabwa akokangama. Justice a osa musala na ye. Donc état de droit ezali en marche. Mwana mboka tolandi vraiment épinglé nini à lobby na mukuse na Swahili na mukuse vraiment même 2 minutes na o elekana ki lobby na ba ko landa batoto ba Swahili batoto nyonso ba ozomi de partout. Banduku yetu yote ya Katanga, banduku yetu yote ya Manono, banduku yetu yote ya Bukavu, muye sema non, justice tant entendue par le peuple congolais, justice yo yi kwa marche. Kamere ashikuye ashinulete ma tribalisme, ashinulete ma manipulation, oh les Kivusiens comme ça. Kamere n'est pas de Kivu. Muye sema se Kamere ana ndukuye tu Kamere ni Bunde. Alikuya hapa Kongo mu profit ya kufunza masomo tia anakuwa kupata nationalité congolaise. Alors pale anataka kusema vya kusema. Tant que Bitakwira anakuya, le soi-disant Bitakwira ni ndugu yake ya Kivu. Mais Bitakwira anasema verite yote. Anasema mambo ya procès ashiwe hapana, anasema verite. Eza ninjo kunaonesha sema no, justice inaelevaka nation. Fachi alisema atafanya de justice itakuwa champ de bataille yake. Alors mushisede na manipulation, mushisede na intimidation, mushisede na tribalisme, shie bote batoto yote ya Katanga, batoto yote ya Bukavu, batoto yote ya Este, kukuye toujours kumukongo ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, le chef de l'État, Eli Fachi Béton. Mon numéro de téléphone avait pas. Alors mon numéro est toujours le même, moi Nakoli Ezali, plus 243 89 784 33 42, Nabandeli, plus 243 89. Ce que je n'ai pas aimé, de revider la caméra lobby en copélissa moto. Éviter moto en haut, je vais allumer le feu. Moto en haut, il y a un copélissa, tu es bien monté par après, 2 jours après, tu as juge président, tu as eu président à chambre. Après, à Salibongo, à Silifi, tu as sur un procès, à Babenga témoin. À Benga Bitakwira, à Benga Peter Kazadi, à Benga Belé. À Nicolas Kaza, à Benga Belé. Mais, ngai place na ye nazaki ridicule lobby. Pourquoi? Parce que le dossier lobby est bandit na 9h30 et 22h30. Vital azaki kuluwe penza o nani Bitakwira lobby na ko kuluwe avec abengi abengaki bamisusu batémoigner balobi ke projet wana ya 100 jours baexamine ata yango keleka ata na komite na bango te. C'est que j'ai vite compris que basalaki cop na Jamal po bayiba biso. Jamal batuni alobi abanofamba biye ayebi Vital Kamerhe te na mona Vital Kamerhe te. Maire ministre honoraire Kangoudi aye alobi ngana kuta monsieur Jamal na bureau ya Kamerhe. Na kuti kuna 2 fois. Jamal abosana bi ngana kenda kuna lokena ko solaka 3 minutes na ke meyo no bakike omona yete. Olobeka omona yete oyo omona ke 3 minutes pona ni yango bandeko na ngai balandi ya vitesse TV na oyo bisabine ko Kamerhe c'était mauvais. Kamerhe yaki na mission na yebo achika mission na se. Kamerhe yaki na mission na population et ina Fachi. Siko lokola Fachi pe azali ya Nzambe na biso za reconnaissant. Ergazo ki mboka di adedi yango pa Nzambe bitumba nyonso ezaki échec et comme les victoires. Na kamwe Kamerhe mutoye yokana na maloba mutu la on je suis bien éduqué ngai écoute na félicitaka mutu aza flatter aza bongo. Jamal nazo pesa conseil na avocat na papa on a commis mukolo. Il a maintenant 82 ans. Akomo ke na mikolo na suka mémoire neza suma kasi te boti ko charger makambo ya kosa la Vital Kamerhe.
parce que na yoka na deuxième procès alobaka je vais dire la vérité nazoloba vérité mais nazoka moi bino bozocharge ka makanisi na ye ke ye akotelaka Vital Kamerhe eza bien te jamala mokolo naye kozwa point mosusu balobi ya certificat balobi certificat bakende kobimisa conservateur alobi en tout cas eza pasi bandeko conservateur wana soki bino bato osamisi likambo boyokanga azali na ye na problème te boyebake ministère ya nini ya affaires foncières eya na maboko na bango bato ya INC na niveau ya ministre sakomi alongwe na bureau ne bakende opesa bacertificat na kati ya hôtel du fleuve est-ce que ekosalema ta bino est-ce que ekosalema masaro oye oyebisa biso olobi yo oye kaka oyebisi amida oyebisi nani Jamal olobi Jamal sala certificat moko na kombo ya Soraya en tout cas quand même Kamerhe to abana mikete to abana mi jamais mkomoko mona biso na Burundi tokundala kana na Congo to bunda kana na Congo na biso awa certificat avant basala ngo lokola ezaki na kombo ya Jamal faut basala ngo basali nini batracer géomètre aye géomètre aye géomètre agoya azwi bamesurage par après bakei basali document siko bino mpe certificat on établir on a base ya nini pourquoi parce que terrain ezali vite baétablisaka certificat na terrain ezata na ndako ya moke batiali mise en valeur siko bino ozomonteke nani Masaro na Kamerhe na banani bazali baventurier Kamerhe savait ce qu'il cherchait makambo bana kosala mpona ngai conservateur wana oyebi ke tolongwe na mboka ya ngai c'est moi tokobi siko na état de droit azaki mpe na likambo abanda kozopression na bato ane azwi pression pa Vital ye moko bino moko bomoni Kamerhe ndenge aza arrogant ndenge azosamba eske mutana korespecte motu bato akoloba balobaki balobi yo te nani CG Kabundu mpe azalaki na kati Kamerhe apesaki mo te biso bato ya UDP surtout Kabundu wana c'est notre papa akosala biloko wana c'est un homme responsable mutu moko azali honnête ndenge aza wana boyeko baétablir certificat sikoyere basalaki imitation basalaki yango na base ya nini imitation basalaki yango na base ya nini en tout cas ezali pasi na mutu oyo Kamerhe aye amida mpe aye arespecte ata biso basi tapesa ata biso basi valeur ngai place na ye mwasi soki naza na mobali na ndako na banda kocontrole mouvement mobali nyonso makambo nyonso mobali aosala soki mobali aosala likambo ya mabe nakoyebisa mobali abi te awa esimbi te awa esimbi amida koleka na televizio mpona kokitisa biso bafemme congolaise basi ya valeur basi ya lokumu basi oyo bayebaka koloba mpe korespecte motu basi oyo bazalaka na misala alobi nini alobi ye mokolo ya mariage na bango bazwaka soki 800 000 ya bakado bazwaki 800 000 ya mbongo boya na espèce bazwi soki na euro bazwaki 350 000 euros na mbongo ya franc mama mbongo te mbongo bana Kongo bakendaka nango mosika te surtout koza mama biso bamama tolelaki tolobi te boye te malamu te Kamerhe aza na bana akotia jamais Masaro c'est un homme marié akotia jamais kombo ya certificat na kombo mwana na ye te to mwasi na ye te bon mwana oyo atiaki mbongo molai alobi ke ye azali remplaça ya papa akotia na kombo mwana wana te aza mpe marie ayaka kotia na kombo ya Soraya en tout cas mama Amida eza pasi ezali pasi place oyo okende kosomba lupango ekomi ke mutu wana azali collaboratrice oyo moto asalaka bisano te bongo te ye meke ndenge eza wana ozomikotisa na problème osamba na enili osamba na l'état congolais osamba na ministère public aza na document moko oteya biso alobi ke oza na nini odeposa mbongo moko boye 400 000 mbala moko olobi te eya mosusu banki moto esali banki asalaka foti te biso nyonso olekaka na banki soki odepose mbongo bakopesa ka mbongo wana ndenge ezali ndeko na biso moko aye kopesa kofungola biso mpe mayele alobi basali deposit moko ya mbongo eza 57 000 te ezali 67 ape na baelema po boyeba ke bato oyo gouverneur ya banki aza mpe incline na kati wana mpo na ngai na kosenga babenga ye batune pourkui bakosaki likambo wana mbongo eza biso bacongolais tofuta bataxe na mbongo moto tosouffrir nango tosala makambo nyonso towana social te mbongo yango ndenge bazobeta yango
eza lisolo $100,000 te senga ezaka ya bamillion eza neti nazoyeba ti nazokayere moko malili monta bambongo wana bazotanga me bakolo mbongo wana baosouffrir basoda baofutanga te baenseignant kutu koloba te makambo pasi na pasi me makambo bango baosala eza malamu yango naza koyebisa bango ndenge baza wana kamere azwa mbongo na biso azongisa bino mpe bavoka jamal papa wana akomi mokolo bokende mawa botika aloba verité ya likambo mpe po ye moko azoloba makambo azobosana ye ezaka likambo moke oyo nalingi nakufa likambo moke oyo nalingi nakufa likambo moke oyo nalingi nakufa botika papa bato wana aloba verité akomi kota mikolo na ye ya suka apikende kopema na kimia botika kokotisa motema makasi ere balobi na avoka ya jamal balobi ke yo bamonaki yo na jamal epa Pierre Kangudia alobi bamonaki ye na jamal asiliki o arécupéré maloba wana me namoni mutu moko bayaki wana alobi ke amonaki bango lisusu na avoka wana seke avoka wana alingi biso bacongolais parce que c'est notre frère alingi biso te soki alingaka biso oko se comporte bongo te ifale azala mutu moko atya mai na vigno na ye bazongisa biso bambongo na biso. Pourquoi? Parce que ero zoyebaka ezali ka eloko oyo basali mpona koyiba importation eza boye yo mpona okende kotala biloko wana kozwa nini nango okosala 1 mois soki baespere bakei koambarke yango ti ekoma awa ezali ka mekozwa biso na dedouane mekozwa biso 70 jours c'est déjà 100 jours siko bokotya yango nde omonaki eza projet moko balamuka na ntongo boye kamera abengi masaro bavandi balobi bon bato tokoyiba bango nini nyonso wanaka mpo baki bayi na chef de l'état nyonso wana kobayi na chef de l'état yo kaka likambo ki o chef de l'état alobaki chef de l'état siko chef de l'état moto atinda kosala makambo wana yango na yebisa bamike biso na opposition toyeba kotindika moto na foti na ye bazwa boye koma moto akezwa mbongo na banke mbongo yeke na coffre ya présidence bino bobenga baya kopesa mbongo wana na nzela ministre mbongo eza ya bino eza ya biso nyonso bambongo wana eza bambongo na biso tout ça eza kaka mpona nini mpo bofaire échouer président de la république mais nzambe lokola aza nzambe asungi ye makambo so ekende bie mpe bokozongisela biso mbongo na biso bokozongisela biso mbongo na biso mpo eza droit na biso ezali mbongo euti na uganda te eza mbongo euti na rwanda te eza mbongo euti na burundi te eza mbongo na biso bapeuple congolais. En tout cas je dirais à Kamere madame Amida nga nayokaki lobi okomaki moto ya bakongo lobi okomaki na moto ya bakongo lobi okomaki moto ya bakongo mbongo kutu ozoyeba te na kombo wana ofone yono mpe mabe te mais mbongo na biso oyo okomi commerçant ya bijou okomi commerçant ya nini ezongisa bambongo wana eya na bamama moko nasala émission moko babenganga balobi ki pare ke badefaki mpe bambongo moko ya intérêt basimisaka babuku na bango ya lupango makambo nyonso eza na nzela na koluka moyen naluka bamama wana bobaki na kose présente na parke babine na mbongo banda kodesa intérêt wana eza yo olobi ke ozalaki commerçant banda 20 ans est ce que okoprendire biso RCSM na yo ofutaka baimpo oza na numéro ya identification pourquoi okosa bato makambo ya pamba boye bato bazolela mboka eza na moto mboka ezokufa bato bazokufa nzala yo osali kaka mpo obénéficie mapangu kaka Soraya nani Daïda tout ça yebaka ozosamba na république ya Congo biso bakongole bakolombo président Félix ana problème na kati ni de prendre de l'étali ete boye mpe ndenge eza wana etali soko asalika moma beye mpe bakointerpele ye ozona ndenge eza wana ezali makambo ya black te ya makambo ya black te oyaki lisima moninga osali makambo mabe ebele ozoyebisa biso moko wana olobi ke vie na yo eza na danger osentir siko eza na danger bongo bato bakufi ebele wana batiki bafami te baza na bana te bato wana bakufi wana liwo olingo olobake coronavirus ezaka na nini na présidence na ye nse eleki te. En tout cas papa eza pasi biso bamama nde bato botaka bana tozali na nsima na yo Kamere ngonga biso te tobotaka bana bapriere tosalelaka yo oyebi yango te obi mpoza bapriere tozelelaka yo te mais amile yo mpe soko okoti na likambo wana bokuta na nzambe bamama Kongo eza malamu te bainvite nini bino bobengaki oyo bakopesa bino mbongo ebele bon bainvite nini bapesi mituko oyo bosombaki na mbongo moyibi ekomi bapesa bino kado chenete oyo mobali asombelaki oyo soki ya $200,000 ekomi kado na yango apesaki bakado wana est-ce que eza bien mbongo eza bien te eza mbongo na biso biso na mbongo moke tofutaka batasi tobundanaka okende na bahopito eloko te okende boye eloko te mais eloko moko mwa moninga moko boye ayebi pasi mais olobi koza moto ya bakongo soki oza ndeko na biso
yango nazosenga bango Camere oyo eza dossier sokotuna teke 3 mois yango obanda na vandi nani mpo ovandi te ngai nasengi ministère public akondane ya 30 ans de prison nga 30 ans de prison bakondane ebongo parce que c'est un homme sans cœur ana mutema te aza neti mutu moko oza neti nini nyama moko ozalaki na kati ya lidesu ozolia lidesu olingi kaka okende boye bavisibilité eloko opesalaki nga mpasi eza boye bake kovisite basorte de mouton alati bilamba ndenge moko na président ozomona teke azalaki na bamakambo na banda kobongisa deja na mboko ya biso ya congo bakende foto na burundi ati awa te na burundi moto koya na mboka ya bato avanda somi nationalité mais akose comporte bien mais comportement oyo ya bino ça ne va pas papa zwa bandako na yo namoni mpe ndako ya victoire baotonga ngo lisusu te misala etelemi oh madame alobaki moto bakopere oyo espace nindo ezali lupango bino bosombaki ya la samba boteka mapango wana bozongisa na biso mbongo na biso boteka bozongisa oza mposana mbongo parce que nous on souffre eza na bana baza na balabala sociale eza te bana baosouffrir bapara basoda baoke misala baofutama te tout ça basoda bino mpe il faut botelemela kamere na osenga bino abengaki nani colonel Christian général Christian yaki lobi korepo ayebiki azokosa me atokela oyo likambo eza bien te mais c'est Camere je te dis en face ministère public boko na yata 30 ans de prison reste à vie na yasala ngo na kati ya prison pourquoi c'est un homme sans cœur aza arrogant eza malamu te bana Congo nyonso bozala na kimia tolandela procès na ndenge ya malemi liberté provisoire akozwa yango te lokola John Tumba mpe arejoindre ye kuna ye wana lokola yatambolaka na ba 1 million ya bato peuple congolais na kati ya bamituka na ye avai na ndako ya makangu na ye kuna nani abengi bayakotyela mbongo wana nsima mutuka bakolo mbongo baosouffrir e moso komo nafuti mpe taxe na ndako na ngai nazata na eloko ya kolia te naza na confine meme nake ofuta taxe annuel le reste nango mais yo ozwi mbongo osala nango bavandier lokola ye aye kuna ye bopesa ye 50 ans ata 5 ans yo ntuka ezali association de malfaiteur ndenge bazalaki bango bajamal banini yo avocat Jamal papa bato wana zo répéter yango mpona bato wana komi mokolo bote okotise babulu wana aloba vérité ndenge alobaki na deuxième audience que je vais dire la vérité afuta biloko baso okende mboka na bakosala prison akende boto boyi ke akufaki na Congo oyo biso tofai na état de droit na biso boya kotumola biso eye tokokondane bino bokomi ke toza bato mabe toza bato mabe te en tout cas eza pasi ya komona motu lokola Camere faci asimbi alobi oyo aza plus ke ndeko na ngai me na nsima eloko alobaki azobongisele makambo so na nsima ntoka ezali pasi mpenza ezali pasi peuple congolais bozala na kimia tolandela procès le 11 ekozala plaidoirie après plaidoirie bazwi affaire ando libéré après baprononcer jugement mais juge na ministère naosenga bino 30 ans de prison mpona Camere 30 ans reste ya mikolo nyonso asalango kati ya prison mpe madame amida wana ndenge azopelisa moto akosala bolo bino bokende na babanki nyonso na Afriland na Raobank bozo bareleve tokoyeba bisika bambongo na biso nyonso ezwami soki ye mpe alobi bie ete azongisi mbongo te ye mpe akokende osise mikolo na ye mpe kuna po tozosaka lisu na bato te balobi teke lelo po bino boloba toyenise baoloba balobi président Félix aza ingrat Camere asalisi non soki yo osalisi nga kozela récompense epai na ngai te ezala récompense epai nzambe nde moto afutaka ezali ngai te sikoyo kozo mbongo bato bakongole basi bayebi makambo ndenge bayebi boye bakomi bakuta yo osi mbongo na bango okomosala na bango babumbu osombeli soro ya lupango osombeli boye lupango otie 1 million na compte bambongo nde boloba ba 1 million ba 58 million bozomona yango estce boyeba gravité ya mbongo wana eza 1000 dollars te 2000 dollars te talani bagravité ya bambongo wana oyo bootanga wana en tout cas tozali désolé tosenga justice congolais asala mosala na ye mpe bato oyo baza na procès wana oyo baosamisa bango l'état congolais zo bango en charge mpona sécurité mpona nga bokologe bango nyonso bisika moko basisa dossier oyo par après po boyebaki toza liboso ya nani toza liboso ya élément moko nayebi te neti juge wana olandaki famille nayeba ole balobiki ye nde likonzi ya famille empoisonnement na bisika eutaki toyebi te toyebi sika empoisonnement wana eutaki yango tosenga justice congolaise bosunga bopila bajuge wana bozwa charge na bango
boasime sécurité na bango na batémoin oyo bazoya boasime sécurité na bango mais kame reste mauvais komo yo kotanga kongo ya bato oyebike na kati ya commission wana bato wana bazalaki te masaro mpe bamituka asombaki antuko tobaposa na mbongo wana mpo nayebi ke crise économique ezo ya liboso ndenge esisimba mboka mosusu batekateka bamapangu na bango wana bazomisela biso mbongo na kesi ya leta protion ndeko na biso na soulevaki ya 67 000 fo bazongisa gouverneur ya banke na nini liboso ya bar ayebisa biso pourquoi conseil koyebisa biso vérité aboya koyebisa biso vérité pourquoi bazongisa ye seke ye mpe avec concerné na likambo bazongisa ye toza na posa ya procès wana Kamere bakondane 30 ans de prison, Amida 20 ans, Massaro 20 ans, John Tumbaye lokola yoka kite avec na ye mutu bazotinda azoka 5 ans. Na mutu na yo atindi soki mutu abadouane wana ya badedouanement wana ko tata 20 ans po nazo mona ata mutu moko soki ndenge ni. Bakene na boto sina so dossier ya 100 jours ici de dossier ba so de mouton. Do ba dossier mususu. Ozo mona. Yango nenga na bisa bandeko na ngaba peuple congolais ke bota na Kenya. État des droits ezali bino moko mona makambo changer. Ministre nani première vice-présidente de l'Assemblée nationale, azobengo mboka na biso mboka ba juge. Siko ba confirmer que justice ezalaki te. Ba confirmer que justice ezalaki te na 18 ans bango basalaki ya ba criminel. Justice ezalaki nango te. Ezaka trafic d'influence o asali bale longola ye. Chaye kuna. Longola ye. Okefunda mo siko ba moni ye moko do déclarer à lobby. Ye moko do déclarer à lobby. Mboka, il y a un juge. En tout cas, Fatih, coup de chapeau, merci. Merci, coup de chapeau, de soutenir donc que nous sommes Nzambe akosunga okende musika. Peuple congolais to wana simana yo. Eloko mususu wana oyebi mususu wana o wana. Wana peto wana posa bachela biso ye maboko. Soki bacheli biso ye maboko tokofungola ba yo moko yebi bachela ye maboko pourquoi parce que yako yape ko bana kwa mbrio il faut bachi ko sala musana na kimia oko betaka eloko moko boye bachela pe maboko aketi yango na pesi bandeko na so ba diaspora mbote aliki bino mingi na pesi mama Christian moi c'est papa Boni mbote mama Christian s'abonner na pesi Véro de Wash na kati ya Paris mwasi munene ya pembe ya kota ngina nda utema Véro bosabone na lingi bino mingi bisu Merci déjà.